Très bien. Fille eza école de formation. Oh, Moutinho, c'est un apprentissage. Suivez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Nous avons un bagage néant. Mais pour nous regarder, nous avons un bagage. Nous avons un la classité, ma personne côté commerce, ma casse. C'est ça. Nous avons un commerce, mais côté sport, ma casse. Nous avons un melon, mais côté ma casse, ça se même. Au même Suivez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Et belle ma famille. C'est ça. Amen. Surtout qu'on finit à côté là, bateau va dire qu'on filme les bateaux relation. Maman. Ce que na yebi muté pas na yo, ce que relation na bien. Abenga otomboki. Na linga bango te bato bango sa poani. Suivez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Et puis belle ba kozanga lo la poli kolanza. Excès démocrate nzalo kondi mama kama mori monde. Ndenge nini? Oh. Nanza mori me vanda raté. Ba jeune sec. Ngana ta. Tala, ngana sina la mugana tongo belokia te boko bouger. Oh. Bayoka ni babomanga. Na ndenge nini? Bona lesi bango te 3 jours. On dit no sango ne sengo. Na mela mai beko mi chopo érosion. Nyama makona komiti na kingo papi anga rapport. Ole kisi ngabi. Zonga kuna yo nyama. Oh. Sango nanko. Bino boko linganga ko le kanga moko. Nakamwe. Nakanga liko feboy. Nasi na la na butu na kati ya ndoto na ngina la. Donc na kufa lelo timia. Pour nzala. Nzala. Na bima na 0 heure. Na kena na pompi na ine. Na kita munoko ku 2 bidon mai. Na me na mai sa mezi pote do tonda na poche nzala bomba ngata titongo. Bongo so ko lingo bouger yo kana yam ligwezo lo kwa bidon 5 litres. Kudu. Na ba luka beko ngakudu. Ozora maïne. Boko ezambi yo mama tala. Mama. Boko. Nga pourquoi le kambimbi nanga? Oh. Pourquoi t'es pena aïssa muningane? Oyo jazo kemba. C'est to liango to bomi. Suivez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Ozanga oyo yango ba jeune mingi ba kokite ba batami na sima kui ya kuiti. Pourquoi? Soka za na kuita te ba wololi ya koyeba te po kuche bo e bomiye. Oh, na ça robata mana kuti soko mesani kuti okoto libela ma obima. Exacté. Suivez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Bate ya yo. Lelo ke bomi bino. Yo kanga. Nga bata bate nga mutu mukila te. Oui. Na ndimi na mwana nzana. Mais pour na kolukali ba pe ya kaka na kocha mutu na kisantine. Na kocha mutu na tele mana ko ba benga psana ba journaliste na mema na zombo. Mbongo. Kiabe zana ba timisusu ba idare na famille. Soko si mutazo edo na famille kumisanza. Ce n'est pas donné à n'importe qui. Yo kolo yo bazo engagement na mutu mususu na peya mikakata. Maman, mutu wana focha na ndoto no tiliwa. Suivez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Oh, elo on ça que pasta. Mutu mutema mabena zuwa na likunya. Et yaga na kozwa teto nini? Eh, okoipe kozwa sesu mutema mabe. C'est ça. Okoipe kozanga mutema mabe. Suivez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Batu misusu Zamba salo kutana bango. C'est ça. Batabango fo boya bango fima bima malele. Ozoka ngai. Suivez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Bari ya batebele. Okomona ozana e ozokanza mutu mala. Mutu muso omona ozokabele 100 francs lipa. Kozanga so betelo masolo. Mais tango ko baluka mutali bosa ko tamba na kombo na yo. Ye wana. Ba fo témoignage à lokuta. Ayaki awa. Na pesa ki eboy. Kana na bandeko mususu na kenda ko tala bango te. Na tala ka bandeko open za ki piri ngana o kinutali. C'est ça. Modèle ndo kende so expliquer makamanzana telinga 4 boules pas. Na okama to komi na fête to kende be mutu to kutana na ete ndo ko to betanga masolo ndenge na da. Na dama. Ah, jonde ni be yo dama ka basibula. Oh, ozo mituna ayebinde ndenge ni. Suivez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Na oskamwa ngai. Na senga ngai te batianga kocha nazo sala para makambo kokuta nango nakoka oye talinga te na kolula te c'est ça na ndiko pousa na ko koma na ba posa oye sala ka batinyo so ba koma na nango na loba no clair ndeko nanga conseil gratuit ko compliquer nzambe te na place sa salinyos yo nde créer le ninyo ko sala ko peso solution pour sali popé au paiement de lo que sangi ba. Suivez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network.
va compliquer nzambe ko. Makasi. Soki nzambe les gars comment ça? Ah. Koluka makamu, wana etali nzambe te. Ah. Na bitambola tambola, etali nzambe te. C'est ça. Buzo bakosala, etali nzambe te. Pona kolukela lipa bonga so kimia so kene église, Seigneur la kisanga di direction. Nzambe nanga direction ko bongeza wa. Même avec la prière a été marquée sur mon athée. Tala, non le bano original. Comment on dit? A to prier d'inasa. Ange roya tala to couche le roi beba pa kolona poudre. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Soko lingo zanga dignité te na batu salela schéma o oyo. Chemin zani yokanga. Na Holanda. Soko zanga ba piaka makasi pointaka nanyo pendaza pirata poati yo. Akodepese yo te. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Bien et puis na yebi ba payani ko benga na bango. Soko lamba ka biloko lokumba ndo chaque jour. Et qui 3 jours à cause. C'est pas ça qui font là pas les gars tonda ga lisu. Lisusu. Ngona ko ya belisa biloko pe pondu. Comme ça moti 18h. Kabola muli le côté tondi ça ba solo ba kansa mabako. Ba ndunda bololo ba la panda. O ndaku te. Bon ya lisute. Comment ko ko tshela mingi te tshela e. Yo ya ki pana tshela pondu. On senti de 17 boy ko solo. Et du solo. Si vous me solo tonda katima ba kwa dunda be mabololo ma dunda fufu. Exact. Yela mai e koki. Longola. Si ça donc. Asepela hote. Wale bo monaka. Na ko ya jeudi. Tondi kuna. Ebi bango yo. Bon. Na tshelo so pour un sous mercredi. Sakana. Oyate. Na kola na be. Na shina pe na kitsakaka. Nga so za mwasi nanga technicien. Na ko na ba payata 30. Avant tu as biloko na mesa pour moi s'il faut sur la cours. So mena nixi makoloka 1 2 c'est na tambola ki mingi kwa na loko. Te. So mena kwanzi mutu yaka na nda. So na beti maboko yaka na nyo. Nyoso. Na ngindi. Maboko sa kwa na ngindi. Bon. Merci beaucoup Pasteur John. Ah, ma chemise. La calki complet. Bon. Ngata mwasi olambite. Pesa ndako na ngafale. Toko ta tongo ti 16 to lete fandangi. So ba betika porte afin que nous fungo la porte kende tala kitala tala lembulambe mbebo so ki dacha na munoko fungo la porte ne longa kose ya koseka so ça bande ko famille ma koko be retard ma bakuna nzungu esili kama ko kende kande zo ki bitumbezo ezogi o pesi ndaku kilo mana benga na yo exacte kalinga yeyo bon merci. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. Abonnez-vous massivement à AON Network. Aïcha Okoko. Canada pour réel na code mondial Willy Mouché mais pas s'abonner à kaka. Ouais, moi code je suis déjà abonné. Ah, il y a s'abonner déjà na AON Aïcha Okoko Network. Yango ti ya Willy Mouché ni. Kodamboka Willy Mouché 00243. Okoko Network. Ouais, Aïcha Okoko Network et le roi Mikolo. Nous en AON. Nous en Japon. Merci beaucoup. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Okoko Network. AON Aïcha Okoko. Abonnez-vous massivement. Boko Sepela. Site Yangonde Aïcha Okoko. Abonnez-vous massivement. AON Aïcha Okoko. Très bien. Mbote bande ko batali ya AON bino boko tab sur na network. Merci parce que vous avez s'abonner massivement. Bolinga Rabiso amour na bino bino ça super bien. Les botal Rabiso ne bobenga Rabiso ne vraiment vous avez Rabiso. Tu sais que Maurice Kalakala ça vendre un beau jazz à Rabiso à partir de Lubumbashi. Le boss, le patron Maurice Kalakala avant de Rabiso moyo zamba ko chocolat malele c'est kanini maele. Maele c'est kanini. Tous les invités na biso lelo ils allaient Pasteur John. Après tourner après un mois il y a repos mais Moussa les a Moussa là et ça papa et ça maman donc on a choisi il faut travailler kaka mais tu penses na bino papa d'actualité o ezole ka to mona histoire na biso on va publier qui est wana ni mais allez quand même à 5 pardon tu n'oses pas via Pasteur John mais pour moi une question. Bonjour Pasteur John. Bonjour. Boni Pasteur. Très bien kunate. Parce que nous avons yo mikolo yo na Facebook ba réseaux sociaux nazo ko ka o Pasteur. Babi oboyi 4 personnes à mutu kolingi dérangement te. Pasteur a boyi 4 personnes, a besoin de la baji boy. Oh 6 places. Des capots. Bon, c'est bien. Il y a un peu ma camarade mais c'est un ngambo susu. Vraiment moni na ngemo na zeso na batu baye bana no Aïcha on peut bien bien. Nga na za frère, na za vedette te.
vraiment wana na oloba mpe na beta seti oyokanga ayoka to mama makasi ya kote mabatu koya kotonda kotelemisa en tout cas nga nazomona kwa moi gênant vraiment ndenga mabe siko sio komi boy donc so mbele ko na kobata mande ndenge nini vraiment naso bana ndenga bien donc vraiment na ebité to lingi maté ya biso nyonso mais mutu mutaza pena makamne moko ya yo yebi déjà donc vraiment côté wana na beti sete na mutu kango pe polele ezo revese partout balobi pasteur ali komema batu te maele pasteur ali komema batu te pasteur okezwa décapotable il y a 2 places oyo nde mutu kama futa couleur rouge donc yoka pe même tako de jeep no uteleki on non leki jeep no leki mutu kalo leki bien été vraiment comment dirais-je Dieu est bon vraiment te le lave notre forme on fruit à musa ndenge futa ka zamba za bien obi ndeko aisha to sakino umeli muke ndeko singa ki uti na mukira ba na poto zamba pambla moni santa libana ndenge sala moni yango santa libana ala ndele kwa koshokora ate kwa shokora te ao sala ka me ba culpabilité le kimingi moni kuna nazomona mo mindele omati mwa metro osimwa ich yo yebi ngesa mwa shawarma tuti ezokota mwa hiver bitalatala moi koswana kosoteba Congo vraiment tolinga bino plus fort na biso Aisha nini na bombeli batu bombeli monini na me bombeli batu moi makamu susu peut-être ndenge olobi na ngawana olobi ke ndeko na biso ya ndeko na biso moi c'est en Christ ma vidéo ezali ye moko penza nde babota ye mobali azate makomba sala na mwasi na mobali na chambre oyo esa bana babima wana aomisala yango mpenza ye moko ser ayembaka chantre de l'éternel mobali yango baza mabe apiblie ye mobali asali bongo par rapport à quoi et puis yokanga bien par tozola bien makambo etali bolingo ezaka bato mibale landanga bien tibokoma na niveau ya bolingo mema bien na basentiment kofilimanaka nayebi te so nabi mabe ngani nabimi faux so mpe nalobi faux ngani nabimi susu mabe so mpe nalobi bien nalobi bolingo na nga exemple nalobana basi oyo nga nabima na bango eza na boya naza na bafoto na bango jamais nakotikalaka kopiblie pa moto nazo bano par amour oui pourquoi banyama kutu batanga te bakoza na idea mabe ya kosala baninga mabe te par rapport à biso bato c'est ça koninga kofaire ridiculiser moninga ta bosoni na bolingo eza complexe soki esimbi te bosilani comment bokosilana boso bavideo bopiblie esalaka te naloba yango chaque fois yo moto oleki mutakala na yo kolenga na yo te bamoni kutu epesi bango valeur baya mpo bakandida baya balobi polele olobi ya solo oui ebatama na liputama ya bamona eza te bamoni mpe baya biyaya te okosanga ya kopona ya malamu okompane nga te nakomi très bien et puis ndeko nanga mwasi zala à l'aise oyo atombola mosapita bamboli ablibanga asala mabe te biso tu bafautif erreur eyaki esili yoka mokili kosila te mpo lisumu moko ebimi bato bamoni yango ebele eya na masumu eleki wana kutu na kilo oyo na apuye yo totya yango pembeni problème eza boye yokanga fille eza nini Aisha landanga très bien fille eza école ya formation oyo motu nyonso ezalaka na apprentissage ya koluka lipa na ebima soki omoni lipapa na yo eza kaka il faut cheke 3 temps nako décortiquer banda voir ça premier cas eza nanu omituna olingi yo moko ozwela yo lipa na catégorie nini chaque moto azalaka na eloko moko esepesaka ye alingaka sala sala esango na ye neti nga nalulaka nazala sportif oyo bayebi ngati nakoma pase ya john kokamwa oyo to ayebanga ke joueur munene makambo ekena ndenge nango lelo nakoma tolepete yo oyebi Aisha yo oyo akanisaka ye moko ayebizamba asali na nzelaki journaliste papa mokili mobimba lelo yo oyebi apart yango soki efungoli su bapisa makambo ebele il faut na qualification eloko yo olingi nano afa balingisa oyo na place na yo moko c'est ça eloko wana ezali bajeune mingi basi mibali okomona azokola coupe couture aboyi tanga aboyi teka aboyi afanda kangi maboko age eselaka motu te eza na age motu soki okoli mingi misala eza tokomi na soni naka banoclane fo ozakoyeba biso oyo mpo nga nateka soni
ngana komaki na eri moko age pusani mboko na maboko eza te yango moni ngando kitaka age nango oza na age nini 24 ans 24 ans na boyi so na bino tranquille ko ba akoli mingi oyo akoli bakabelaka ye te okitaka na yo ata bebe na mema soki abali na soki ayaya mpona bike kiyaya kopesa dozokata gilete soki omoni ozanga oyo yango bajeune mingi bakoki te babatami na nsima kwi ya kwiti pourkui soki aza na kwiti ate bawololi ya koyeba te mpo kuti ebomi ye oyo naza kobatama na kuti soko omesani kwiti okotso libela maobima eza te naloba no clair nga naleka na noir nabombaka te namela bangi na baya shimboki na baya boki nakende bisika nyonso bakendaka mais contrôle technique yanga etali nga mama abotanga na koyesa olingi na ye me ndenge kolingela nga eza ndenge moko na komilinga te koleka mama etoso na bilokuta olobi ya solo problème na biso eza nini RDC ndenge tozali awa chaque moto azovivre ayebake yo moko nde kopesa vi na yo raison landanga okoki kotanga te nazozongela bato babangaka classe aisha nakozala na nga bagage néant mais mpo na kolukela nga lipa naza bagarere nzambe akopesa o nzela classe te mapesa côté commerce makasi c'est ça nzambe akopesa na commerce te mais côté sport makasi nzambe akopimela nyonso mais côté makasi ya nzoto bimemamema omema ndenge biso sotu mpe tomema ndeko na nga nakotikala koyoka nga soni te ti mokolo kokufa naloba bino paramour po yo eza yo nga eza nga omoni eza toya biso nyonso na mokili bon role ozosala eza role na nga te bon fares moko terrain moko poste différent nayebi te so naloba nini bien soki oza ataka wana baministre baprésident botyabi soki oza médiateur badirecteur ya compagnie bapesaka bato misala soki oza badéfenseur babiso bidégage bimema soki oza mwasi zala garde batya oze mibokola bana tolia pete facile oyoki nga très bien soki oza mwasi batya oze bokola te garde na poto atoza ronaldo akoti na kufra bongama wana mama rola bamama atozala nani zala wana papa ata aza mokonzi na ndako zela fufu ya mama komana kende azobongisa oyo aza na zemi eza ko bajoueur ya réserve nanu mwana botami te mwakota terrain eza te soko botami akoti terrain challenge ebandi biso bashema tokomi place tozawa bagere ya konuna fo yeba eza différent ya koprie na ndeni très bien konuna eza na nzela ya nzambe mais kolukela konuna nzela ya mokili bateya yo boye nabanda bandako landanga bien kompane nga bien toki aisha yo nanga bikela mwanza ya nzambe tomikabi na molimo toboyi nzoto mpe koma alobi fo elia afa olia fo oluka yo bayebi soki oza mutu mokila te misala papa mama osala eza te or kongo mpe misala malonga mikolo oyo eza te okoliela wapi bateya yo eloko ebomi bino yokanga nga bata bateyi nga mutu mokila te wi nandimi na mwana nzambe mais mpo na koluka lipa pe ya kaka nakotya mutu na kisantine nakotya mutu na litelema na kuwa babenga biso na bajournale na mema na zombo mbongo kebe eza na bato misusu bayedaka ye na famille te soki osi moto azo edo na famille kumisa nzambe ce n'est pas donné à n'importe qui yo kolo yo bazwa engagement na mutu mosusu na peya mikakatano mama mutu wana fo tya ye na ndoto notiliwa je te dis avec amour ce n'est pas donné à n'importe qui mutu akotso na schéma baprogramme na ye mpo na kolia lipa awa combien de bafamou epanzani likolo ya nzambe combien de bandeko bayini bandeko likolo ya difficulté combien de bandeko bateka mwa ndamba lupangu te eteni mekoti rankini famille epanzani libela naloba na yo combien de bandeko ake poto libela bosana bandeko combien de ndeko akokende voyage azongi ata bouton ya chemise bapesi yo te c'est ça po ye bakongo toza epuis yoka sikoyo ebele bazalaka sous-estimé aisha atanga te bolole bawolola famille mobimba po apesa vi na ye raison akangi mato abimi lokola baba po baba ata bombe beti nsima mokongo lokola yoki te moa tourne exacte akomisi misu na lokola aveugle ata tikali mutakala bowololi ye okola moni bino te moayoka soni exacte vi na ye mafu ake bangola ake bapeto yebaka baplaza lelo soki otali abonga te bakoma kozwa charge ya famille bana bamama leki batata mwasi bakoma kopesa valeur soki otali bagage intellectuel neya mais susi ya famille alata abongaka te mais soki azaka monoko mabe mpo atangaki tocole mpo na bilamba etengama nde lelo ozangi
Oh, comment? C'est ça. Pasteur, merci vraiment. Tout le monde. Nous sommes rebelles que bombing en cas que non. Côté ko kitsa ajoana. Ko kitsa age na kiti ça pour difficulté l'état. Oh. Soko kiti si age te na kozanga kobima kwa ndoki. Alors bano polele. Ah. Tala mukolo ko ngana komaki na niveau moko na ke tala mutu. So maninga na poko wakati wana kela na compagnie tu rabutu. Oh. Jona zomi me mangana nani ndeko ninya ko lamba atela nga fufuna tonda na songa nala. Nala. So bene ko tala opesinga tike ko komisa na rabisi te na so kanga guti so ngapona kufuta bisi. Te no ke makolo. 3000 wana so mona soki na sipa na yo. Aisha. Nazolongwa ipeniti kingabwa makolo. Oh. Namona ka échanger référence andaku ya yango. Ata na bumsoka na monika muto ante. Anteno ba longola minde ba topesa biso référence andaku nani aiba. C'est ça. Ata na échanger. Na boya tinda. Toko za la samedi na la na 3000. So ina bi que le bi dimanche passe au kendezate. Jamais na kola muka 8h. Ouais. 3000 euros bima mukia journée aux amunene melimbo bongo érosion. Érosion. Ah, on a même pongi 12h. 12h. Na bomi tout la tongo midi tikali mukia na 3000 bimiki kilo. Yeba Congo yo yaya. Ekota. Okombana nga. Na komi. Dala soko yo kinga. Na fungolo ba pièce sérieux. Qui sasa yebelado. Nayebike boss Maurice Kalakala otala biso ya Lubumbashi. Alinga pe passer à Jean trop. Kitoko. Ah, passer à beso benda pongi. Na ebisi yo. Ah. Soko lingyo zanga dignité te na batu salela schéma oyo. Schéma zani yo kanga. Na Holanda. Soko zanga ba piaka makasi pointaka nanyo pendaza pira ta poati yo akodefese yo te. Na soko tali to zanga na fuvula so na meko refese na poatami. Ouais. O comprendre? Très bien. Dena sele schéma. Dans la session na kutala ndeko nanga ko benga pe Aisha neke tala yo. So zande ko base. So na kuté na yo. Na ndeko teka dignité te liboso bato sana bango. Ouais. Na ena nzame na soko so kwa nzalisa te. C'est ça. Ngana ko sili c'est la fufu. Ça oyeba ke na sili seli yo mokote linga pe na misa batu. Muta bato alia kite metoli otali me fufu vide ça oyeba ke na sili si. So comment qui a fait le wapi Elieli. Bon. Elieli. Oh yaka toli awananga. Na bena nzala te. Ka tese na yo. Parce que yo kai. Ngabe na ko kolia ngamba ko te foka ba lesa ngapo apeche ma. Mata. Wala sa mutema o aliki makambu yo moko. Ozo comprendre. D'accord. Tangu na koya na ngaba ndo kata lipiti na bandi ba calcula schéma. Aisha lingala mingi nini? Ah, lingala mingi ou bien théâtre, ou bien novelas, ou bien concert. Bon. Moko kaka. Tango banda lipiti liboso. Poso na ole na fandi yondo tande na odunda. Ate olobi to kotika na sango nanga na benga jale malelinga mingi wana ti otimbela ngate na osa geni osa te na bandika lifisa liboso na bandika webi ke film novela si wana ba ko kanga Rodrigo yo tamo ko ba ko kanga ite kutu ba ko sana na ana mo ki be fufu exact wana bandiko du odunda ozolo ba lifiti mo moko dire photo wana ngana kota sona mundo lingo kama ngo tali bona bandie e bona no basasina ke na nzelo tala kite ya kutute ozoke de kana ngo ata wa ba shema na pesa ba shema na eba wana ngana zodame ozodame yo ko sitkana sengo film fuba tali gali piti mibale to zokata na opan njoka na pilomi kanto ko tisi oto lenzela moko kena lisola film na no sa joka nti otoni njoka ne masolo shema kongo yo soko yo kinga bar poto na emission na transférer yo connecteur au récit na Congo yango wala bimisanga na tongo na piaka na zonga poko sana compagnie ke na mia na zaki focaliser na kopte kende ko sala tambola na mutaza na mbongo na mutaza piaka oya zaka piaka yo kanzala noki comment botambo li bolamuki esika mo toke malem tolala ki tolamuki to bimi to tambola yo sana mbongo nga piaka comment tant to kende ngana kinzala me yo te me osana mbongo o makanisi na yo eza focaliser na likambo za nango bese simba c'est ça yo na nzoto boza mosala kwa bokabwani oza focaliser soki eloko ane epesi solution te nzala mpe moyeya exacte eza lokola yo kolo yo ozotambwa na yo moboso ni yo mozanga yo koma boye na vie po réussir aloba na makambo nakoma eloko esangi bato aokende kote baregret batambolaka na regret to so oye challenge
comprendre na biso na comprendre tambola na regret te tala omoni na oskamwa ngai tala na senga ngai te batianga kotia nazo sala para makambo kokuta nango nakoka oye talinga te na kolula te c'est ça bandi kopusa nde nakomi kokoma na baposa oyo esalaka bato nyonso bakoma nango naoloba no clair ndeko nanga conseil gratuit compliqué nzambe te na place asasali nyonso yo nde créelo yo nini okosala okopesa solution mpo ozali pope opema eloko esangi bala bato bakomplike nzambe ko makasi soki nzala eleki akokosala koluka makambo wana etali nzambe te na bitambola tambola etali nzambe te buzo bakosala etali nzambe te mpo na kolukela lipa bonga soki me soki na église seigneur elakisanga direction nzambe nanga direction kobongesa wapi même avec akosa prière boye te malgré toi mona te tala naoloba na original omoni vi ato prier tina sa ange akoya tala to couche lokwa abeba pakolo na poudre église nini okokende balobi boprier bolobi amen osituki otondi sa olia ezalaka te kokala tia para nzambe na para na ye para mutu na para ya mutu balobaka nini oya kotalela moninga alakelema mabe ange mpe kokita ta pesa relation ezaka na bato batela muna ebele bakonga famille te relation malamu epi akalipangola bien amen makambo ebele kofinga kotola surtout kofinga kotola na bato bali kopimela bato barelation soki nayebi moto epa na yo soki relation na yo ya bien abenga otomboki nalingaka bongo te bato bongo basala bopwani wana mabe na vie mutu moko akokopere na 100 personnes 1000 c'est ça bon mayele na yo ndenge tokopere na ye te c'est ça koma yo opesinga relation te nakutana moto tokosola oyo kasuwa so oza mutu mabe yango na soko kongola asalama na bamatiere oyo sata atikalaka ya solo matiere basalela sata oyo etikala ebimisa congolais mcongolais avant d'abatuka na barrière pensée nayebisi yo amoni bozwi na oyo alingi kaka dimino afingo ezala bongola azaka soki amoni obandi kozwa mwa lipa orapuyelo bateye nzambe asali zueye abandi bilobaloba koswanisa yo na nzela ekopesa relation na kopia moninga nzambe mpe akotala te lokola betele kuna maboko ye mpe nasala azwa mpo babetele mpe kotoyo bo eloko nini esalaka epasta motema mabe na zuwa na likunya eyaka na kozwa te to nini okoyi mpe kozwa osesu motema mabe okoyi mpe kozanga motema mabe neti nga nakutaki na bato na poto baliaka bien baza bien me motema mabe na zuwa sikoyo fo tuna so eza ta na afrike nzala eleka oyo ya poto euti wapi mais butu moko ayebisanga mpenza na bamikili ya poto eza bato mosusu mpenza yo opesa bango bambongo basala baaventure ebele bazali ko banyonga yo mpenza loye bango basunga oza sur terrain bakomi koswanisa yo masolation na ndo betango na kanda conseil na opesa kaka isha yokanga omoni vi tanobaka keba meme na elilingi na yo nalobango afeka mo c'est ça elasini elilingi na nga lere toa na moi azali ete okoma na piyo ake tonga nga wapi koyeba elobi ebele ndeti na moi aza na yo tozali ene okoma na piyo taneti aza na piyo elilingi ake wapi ake tonga yo ntango osonga na moi aye sala attention na bio je te dis avec amour nazoyoka yeba yango kokende kozwa nzela koluka lipa mpo mata eya na ouverture moko ya kaka soko otimbeli nzela bakoma ekenge oyo bayebi yo bakozala na posa okweya bongo bozonga basepela okutana bato moke bakoloba mata kende koma chema ya vie yokanga kobonga eza lokola wenze soko otuni bateki nga mpe nalingi nateka baloba nini koyawa te mpo biso totekaka te kotekaka te me kotikaka te mpo na nini kende na leta futa mbongo kani na place na bango nzela okofungama mese ebimi vie eza lokola bisa kaka soko obangi ndenge etondi okende kuna retard tia kaka lokolo ndima ye bakobenganaka nano so mayela ndekuya bazongisi yo ntango okoti bokokani matele bango na makolo boswana me bokende chema ya vie yokanga so olingi olesili na vie eza lokola litanga pompi pompi oyo ekufa bakango na singa litanga te tia boyaka baninga kita ye moko da soko toya litanga na beto kocola litanga mpo aza pepele beto eleki makasi tala litanga 3 mois etobolaka beton nzela ebimi wana bakokita nzela efungwami aloba na okoma mais nayebisi oyo mosali na nkolo likambo ya motema mabe oyo ya biso bakongolais ezoleka
likama motema mabe na biso ezoleka donc mutu azosunga mutu na barrière pensée mutu azolobaka soki osengi azosunga yo azokanisa yo mabe na nsima tokovana na banani de paster RDC towana elongo olobi makasi ya bien na poto basala motema likunya babaleshasa awa eza nzala oboki kuna mwa bere ezali mwa cheeseburger ezali akozwa mwa mbonga moke akosala mwa provision sikoyo motema bengo euti wapi moto azobenga yo po atuna yo bakesio lokola alingi yo mpo olobele makambo okoyeba nango kuna po akende pembeni abetere bato foko bakosala bachantage ayaki angami nayambaki ye pourkui boye bayebi ke moto awuti aye ana eloko akokotisa te po aye mopaya oyo bayebi tere bawumeli ba 25 ba 30 ans oro bazala na yo bien lokola ya kemba jamais relation nzala na pete c'est ça il faut kemba lokola ye taso bakisa omoni moyen te tokende okotya na kote bakozongisa bato fele ozonga epuis kolala bazofuti yo mbongo omoni poto ozodepense mingi osala elo alobi calcul na yo azoka mabe yango moni na vie bato misusu nzambe asala okutana na bango c'est ça bato bango fo koboya bango vima bima maleli ozoka ngai ata gloria olangi bato bazosala boya bango vima obima leki na ngai plupart ya bato ebele okomona oza na ye ozokanisa mutu malamu mutu mosu okomona ozokabele 100 francs lipa kozanga azobetelo masolo mai ntango kobaluka mutu alibosa kotambola na nkombo na yo ye wana bafo témoignage ya lokuta ayaki awa napesaki ye boye kana na bandeko mosusu nakenda kotala bango te nazotalaka bandeko oyo pene ezalaki pire ngai naokende otali c'est ça modele na ndokende so na explike makambo nzala telinga 4 boule pa nakokama tokomi na feti tokende boye mutu tokutana na ye te ndeko tobetelanga masolo ndenge na damaka jo ndeni be yo damaka basibula ozomituna ayebi nde ndenge nini kasi mutu mosusu oza mpe azosunga o bongo akozwa telefone mutu na mine bopekisa ye tande osala bate mpe mode de vie nango mpe mobulu nga mpe erreur na nga ere nzala natikaka te ata namoni bato loba nanu nga te ote nefu buyu naboyeka kotika ata ndambu nakolota ngo pamba fo namema lokwa taba tous les 9 yango batongi yo mingi ko pasta mama lera nzala kosala nini wana shwa te nakolela subo ewa wapi tala omani mboko nga nazotambola yali moso nake feti boye so nake feti so moninga nalati veste nake feti loba bapesika information correcte moto mbongo nde asalaki feti ovese na memi komema mpe milangi ya masanga mibale moko amoka na boye tuta na po elela lokwa ngonga bakanganga omwana nakotaki na respect ere mwana ngai nabima nakomi kobaka ere moto azalaka na poto moninga na obaka epesi ekanda nyamo leka nzoka nde naleki na masanga nabombi libanda na zamba c'est ça so naleki mwa 4 tours nayebike milangi ata na koteka na mwana bonga natekaka na milangi ya solo ekende api de gros eke nyonso nayebike 7 bikolo ezawa skolere kolia na feti nde tonga naza boye soki tokeno feti invitation na yo mobekisi anakende otiko mpo nzela eza mosika soki tokoti feti na botolo place yo fo oyoka ngo nakoloba emplacement na ngai nalingaka te namona mbimbi mosika na biso mpo namona bambimbi mpe nalinga misimba bamaezaka mingi bopase na table wanaka basona nga sava bona yo bafiere bato atokaka premier tour deuxième tour troisième tour batokaka ebele soki komiti na sibe botya moke bato bakomi ebele ozomona sani na mokolo azoleka lokola balabala mutakala tala kwanga moko koto lipeka koto polele watanga azoleka talinga na sani shikito lokoloka na mesa emplacement tala babaku mama so nazotoka bayatoki na mutu ya yo bongo 4 makaya simisui sikingani 12 kwanga vemba nyonso batandaka na mesa nyonso na rekritaka yoza mutu akweti kwe futere azalaka te bango tu bameye tia soni yazokaka joli achante référence naondimaka mama o mboka te ozotoka bata ozokita na mesa tomoni male tofobeta kelelo iyeye okoyeba mpo yo ozobele otondi sikoboka te so baleka na kanda bataisanoko mosusu mna bangaka foti na nga te emplacement omoni mbokotala congo seke emplacement bazo jouer rôle na bafete na congo bazozanga kozwa mpo na emplacement c'est ça botieli kaka na kokamoka pays koma ozolela nzala na place oyo baninga bazomona lipa masanga ezosila na baba kokamwa lamuka na ntongo ntango kamia masanga ekoleka
tala bakaze libanda mais tala na butu Congo faut va changer et manyame quoi qui m'avait ko sumba yo soko tali Congo na molilo ko piquer crise bon tala Congo na akebe Congo na minde européen yango ngana ni Congo ebonga te oh soki ebongi ba kotimbela nga il est très na zongi mboka etikala boye poto s'en sortir ngana lero nde na gâté oh elele Congo etikala yo bon dépenda chacha yangai ya yo mama nakenda fête na feste babuya kokotisa nga mpona sanga invitation me bana quartier ntango bitumba ebima na desordre ndenge na kota nde na bi makambo mingi ezaka na desordre mpo nga nazwaki kimia fo nazala ntango bitumba ebandi ofofile bitumba kimia odusloli oyebi bon oyebi mpoka na obi boye mpona nini nabeti calcul koma kozuka na ngai lipapo esimba mpo natikela yango nzambe jamais kosalaka eloko na vi te kolobaka te ke ovi na nga nzambe kaka te nzambe asasala yo yo nde moto ozotala pesa oforme kopesa oreso bato babetele mabuku c'est ça mpona odano clair kokanisaka mabe na yo tate ebebeli yo toujours positif konga na nga tokozala na nga tosaka na nga nakokima nga wapi bato nde positivité na négativité eleki bato mingi bato négatif ana mokili na kufi te mazosenga lola esilaka efedi kokoso tala ngai te nalingaka lola me nalingaka ya noki te mpo na makambo nakuta nango te nazala na dayo olingaka désordre ngai désordre mpo ordre bima ngai alingaka logique te mpo na désordre nayo sa sorti facilement même ngai nalia na bamatanga mosusu likolo ya désordre na ndenge nini nayaki na ngai bilekaleka namoni désordre baoswana era fufu baokabola nataka kuna bango nde bakumisaki tumba soza baloki ye bagalaka nayaka na kiti pembeni na fai na coin nato basakana kasi bino bozoya bino na bino kamoni nakosaka nandimaki tata ngai nandimaki te moka na fufu nandimaki te akoselenga na mokongo kokipe te tika bango baswana yo koza logique si tokundi na ndenge nalia nazonga mowei mwasi mobali noko mama yo oyebi te ordre bon désordre na bango epesinga ordre olie mpe mingi kolia wana nazangi na ndenge komela mai mposa nasenga bango mafuta ya mbila natya na motelu mpo eleki potondaka kaka natambola makolo me nabona dende nde nakoka libumuka pasi en tout cas pasteur Joel teya aloba na bino makambo ya mike meza se c'est bon ngai nakotikala kopesa jamais souci ya badepense makambo nakutanaka nango pourquoi nazwaka te non nakotala nde nini ezozanga nga mpo nasalaka esimba c'est ça eloko na yango positif je te dis oko comprendre nga okoyeba valeur ya tola pete tola pete eza linga nzambe mpo ayebi yo mpesa vi na oforme selo catégorie makambo okuta nango c'est ça otanga otanga te tout le ndako etelema bato tu bana universitaire te c'est ça mabe na yo okobangaka bato ya français na anglais or kobongesa courage nakoki koyeba kokoma kombo na nga te me kote mbongo komela nga ta 50 francs te nakotimbelaka ezongisa 50 francs mayele bimeli wapi na kombo nanga mayena koma eza te oya wawa c'est ma caméra très bien. Non, personne ma piste clé. Ouais, ça monde moko zonga. Conseil gratuit. Soko lingi vie et comme un objectif. 1. Longola. Obalbaka. Non, bangoni posala. Jalousie. kozaka jaloux na yebi ke bato nde baza bajalousement basangala bato mosusu otaleka na misu ke ozosentir mpenza oyo azoyokela mpenza jalousie bajalousie échange koma na basi bana mibali na bana basi nga utu owololowolola te nga kolonga nga kolonga ata olingi nga te c'est ça utela badeza sa wese ngai yokanga kosumba lokwa jeune oki posanya na 9h mozozela T20 kote bosumbaka terrain abali bandako eta soki moi bakotimbela ke pasta ye fozela mulili lupango moko bazanga boutique me basombaka bapaki ya charge tikelanga 4 paki ya viva tikelanga 3 sachet ya viva nana ti bapaki ya viva ekendaka wa yoko bango kocha wa okoyeba na beti na komaka tikelanga 2 paki biso nyonso na bapaki oyo eza mboka te donc pasteur oleki na baétape nyonso ko mama naleka na baétape nyonso nalobi no nyonso wana obanga nyoka te na zamba yango oyebi ke ngai nasi nakenda boye nakenda wapi
Congolais moté mabe. Makasi. Na okende boye copine ngana photo même ba bord mona conteneur. To mina kota be ya tena tala boye. Oh. Nikate ya Masango. Na ina 200. Na ina somba na moni 4 na mabeli. Ya sika. Ngana bi wesa information nini. Mi se moni mabe to mfutema. Bon. Maintenant bandi. Zamba pambola na ba façon di différent. Tantôt di manière, tantôt di non. Maintenant d'autres. Nga personne ici na bandika mama osali be poani. Yobe moko nani ndabi mama utiki penda chando. Yoka moko ten o na longa na moto ndeso na oketya mone kwe ekwe. Bongo 4 yoka. Bona sani papa. Information correcte. Yo parce que ba congolais ba ndaka bonera muninga te. Bon. Na zaya kité ba lokota kité. Yo ka bango. Écoute quoi il place à mabe na sa muteme est-ce que quoi ina mai? Et quoi ina ze? Na zelo. Tu as dit mabele to kozonga? Mabele. Na biso na la lisi biso. Baboto lingai. Bana tumola ngo batala. Yo meme na ngamba. Na gumba ngamba ko malin. À tête épaule. Bon. 1 2 3 4. Bon. Maintenant qui premier ko mama na. E bango gabi na sebi na zoya. Na 4 trophées na zoya. Ngambo ko na zana mupepele ki kwado na kosi. Okosite. Oni ko yo kupola. Na odu na nota bango. Batu mabe. Kaba pi mena muninga bo mengo. Esaini na nalia. Esaini. Bo. Tala. Tolia pete. Oye bimboka tala. Na beta no université abakudi. Bon. Soki makamna zolo bokoma na niveau to komona sens ya vite. C'est ça. Aïcha. Oui. Omoni mukilo. Ah. Un peu conseil. Toko leki na beta pour mone belo koma na maîtrise on dirait mutozo ba doctorer. C'est ça. Na vie. Ninga ba loba fandanye. Ata makambo zo sale pesa bango solution. C'est ça. Ko répondre kate. So zo répondre mabe. Mabe. Omoni vie nzambe bi pourquoi le kota biso nyos. Oko sambela te nzamba se pelisio. Amen. Ko le kamtake Christ mazuni pa bonité. C'est ça. Pourquoi bazo prier batiki mukide sala. Yo ebi nzambe te mozo lande mukide zo senga shema. Bazela kawa. Moi si moko na mona ki bajaye se na mobala kima. Na pasa telenga na famille bwa kai na moi. Andi malu ko mbongo na bisabe na mutuko bana kinga tani 6 ans. Na ko tambola soka teki za desi moi. C'est ça. Ozo remarquer comment na fille aboye mwana mwasi andi mami mabitabe na mutolo ngo atraja musika. Soka matibisa du beba client. C'est ça. Soka silinda jubisa zo azongi. Siko yo ozo kate la fille qu'on a le quoi masa nzambe. O nga fe na komina ba 25 30 na konginda. O ya na biso ndeko nanga toke malem. Yo sala carrière, pour na kosenga champion. O kombola bambonga kosenga koso sa malade batindelo $100. Ora lukafi na mato teke loko beta kopo matate. O kesa sa anniversaire sur Facebook. Wow. Parce ma belle esconde yango wana. Parce que na Congo tu baba biba jeune monsieur biso bele baza ba feli. Yango kulune ye, yango ndumbe ye, yango passe ye. Yango ba kuite ye. Ozo ndo panza na Facebook ko fumi pe bougie. Wa ibi kata ndekono ke ibambongo. Ya. Nataka kongona mawa. RDC sa mabete nzamba pesa biso mayele ya kobomba vie ya mutu na mutu. Mingi ba se pena Congo, baleki na classité. C'est ça. Mingi ba se pena Congo, ba sana ba compagnie à l'état té. Eza makasi ya courage na ndenga kotsa nzoto maki. C'est ça. Yadi yo so ko mandoto na ba na ko tambola ko waya ko tala match na ko gagner basa nana. Ya boye ki sasa kenzela mai. Tama kena ba tricot wolole, tama zona ba panyambi sa te ko benge prêtre. Yo zo le lana ki sasa meta tolo ke peke sana ki sasa akema lukaso na kala. Yo zo le ba 15 ans du corps. Combien de gens sont manager de maman Zang? C'est ça. À son ballon, à ses chemises 4000. Il y a des mille receveurs à ballon à Messa Zang. Oh! 4500. Je suis sûr que vous avez eu un 6 000. Donc, vous avez 6 000 à côté de 2000, après 4. Tant que vous avez un maman, vous avez combien 50 chemises? Yango, Talamboué. À quel endroit vous avez vu mon bal à solo et babi papa et Nambi? Nambimbi. Alors, vous avez un masala quand même qui ça sont réussi. C'est ça. Yo, si vous avez un bagage, non, Remanyama, on va voir, que toto. Yo, yo, bimboko. Ma banque, ma pungu, ma konganza, la basangani, ma keka tsabrase au tikalia. Oyoka. Mais sans les jeunes comme ça, que yo ozo ko appuyer. Ozo ko encourager bango. Nazo ko encourager ba tika ko tia pays kaka. C'est ça. Mboka nyo sa toke neta sino uti poto monini. Ba tutu ba bonga. Mindela lumbi la tilo ba. Basali. Mutu wangu na pe mode de ville kwa na Kinshasa. Ozotu na mundela zo sania so comme na poto ba tie direte. Fille eza partout mabe na mala. C'est ça. Yondo moni Congo fo bimi minga. O tie pays kaka na makanisi yo beto pechema.
nga nalinga Congo na ndenge nakuta yo kozonga so Ukraine te nalobi ya ebeba ebonga enyefuka nga nazao Ukraine isu te oboyi poto naboyi lipesa technique ça bon est-ce que papa bengo jogo kana terrestre nakamwe même na match ya quartier ba poto mikoko bima jogo bimi jogo wewe ya bon championnat ça dara no ebisa yo est-ce que papa bengo mobala solo faut zaka soki nani kusaka makambo ezaka na ndako mais pas ça mona quoi écran de décevant makasi makasi libanda mboka bande économie soit décevant ou quoi ba congolais ba mabe nga fa mena fa na tchadien na ivoirien attends camerounais ke na fa na salaire na rataki fi wana ya nani pamba magetu na soki mundele fi wana zaki bien ba point mususu pendo tali pendo est-ce que zan de kona na mboka musika congolais soka pesi au fufu ezan pas tunu ba question bien na mboka azo ede ko beta ni solo tango tango téléphone solo bi pisa no to la minute mela na kangire awa akemba awa comment ya sima a réussi par rapport à ngaptu na kemba na soki na noté c'est ça soki nzeleza akolingo to ba akobomba na okosa ote na lobelo vérité congolais za motema mabe ko le katali felo quand de nefsa ba poussière ba salela matière ba salela sata we tikana de congolais bima parce que niveau motema mabe wana nde ezolekela bato ebele motema mabe wala ko ina ona likambo etali yo ya okokango te maboyika yo puko sali ekomele jamais akomo so ba chantage congolais bokuta na lopanga ba locataire bo futela na bino kolala na onzala ekomele fête kola tongo na quartier de ba lialité ozano za likambo zo bela epane komi sujet congolais nazo bano mongente olala nzala kotonga obonga kotonga otanga mbongo kotonga so finalement to sani ya moni keba na mutu mususu so kabelie eloka kolia omelisie ko bate ko tokenda so akeka na ndaka moni ebonga a changer langage orata la malamu osali abeta ka to le pamba la rande ne bonga congolais matière ma ya batu mususu alingate batu baya bandako na bango so ozana congolais salaka attention congolais to languisi okabele mbongo tango opesa mukongo soko bakumission na sima eye penda zaka bien bien ni bona na rewa na ventile wana auto kabela ora betelo témoignage malamu ndengo kabeli ye ya bani siko mono mabe ase témoignage mabe ye aza le effacer yo tombwa c'est ça auto ko kabela yo oro bata merci akabaka te na ozolo bano matière congolais za mutu te même na ba famille to civil ba makambu ebele na ba quartier wapi yango moni posa la bien février yo linga batu nyonso me kokota mututu na porter na hôtel c'est ça je te dis avec amour tant le baron tomona ngana masedi bébé balala bakufa bandima te muta traire c'est ça et puis keba na famille oya kosukolela omwana lati couche apesa au rapport fondeko ya solo ana bibo na meminga ngambo na ndenge mwana za ya biso nyonso soko soelinge oswe opesa nga rapport à quoi nakamwe il faut na kokuta mwana propre pas à mwana biso c'est ça comment changer couche faut betela ngam na changer c'est que tant nazo zo ali pande zo kumisa RP na kozanga ndongo chola mwana c'est ça na ba no ba piste te keba utika mwana pande ko soke tala ngam tena za charge na mingi non obeta biso pa mwana famille ko tika pa ko baba ndeko ne bino nyo c'est ça soko sokolo ka mwana bino zo ka luko mwana est-ce que soko sokoli mwana faut pesa rapport pa mutu nakamwe comment ngo zo pesa nga rapport pona sani na lingo mingi tona diminuer tona bakisa c'est ça faux schéma calcul la première qui sont original ouais omani mukili yana ba piste belé ya faux bo soki sanza meka na prière on a sima prière makambe belé batamia mabebe batamia na sima molimo comment maman priya kaza diaconesse mazo ina mwana moko na famille ba pesa c'est ça ama kabibi loko libanda pimeli mwana wana anyokoli mwana ndeko ayeko fanda congé maman diaconesse atika ka quartier na mabondeli so alambi so sakabila ba porte ba voisin mais mwana naka pa tonda pane soki mutema passe c'est ça banda maman sa kufa soka kufa te mobala yana moi maman na kuto ya su dibala te c'est ça baka mobala yebi so seke dibala beba dibela mais mwana na ndoka soka moni mabe tant mwana ko kimanda na lobaki ni mabonde na ngia kimisi mwana ande mwana zo kima kanele kami na ndaku nazo bano polele nazoka ni make mama bo ya sala mabete po kibonzambo ya la kisa biso kibo bible ba prophétie amiba ngomba église Nicolas ko zana danger pour prier trop mais pona mwana na kana bon mais pona obi ko kimbikudi et puis tu as bon on appelle ça prophétie moi nazaki kindoki pour décourager papa tia libanda mwana komona pasi bonga kimda mwana sema mabonde nangele kimakasi mama bako kokanga te tala mwana oyo
na boy ka koloba mais tanenga mutamisa mabe mabonde na ngele équipe tomba totala akabela biso soso c'est face mama la nzo ngande mwana kiminzala bitinda nyo sans lopango mwana era ko pona fufu yo zela mutasu bon banenge ba poni poni ya minene ya poni ya muke mwana sana kata zo sentike na kata ndako mama zo sala ngaka na imapia kami mingi mwana bape sanani soka zi papa petit écoute ba oi maman oyo azana ba titre be na église ba maman on peut église ba mataka ba titre azaki prophétesse akomi kingandi ba maman na oloba no polele ko gondimela ngati baza tala donc moni zana mwana makulu tili wa c'est ça lianga ngai mwana ko la nzal mais pas maman na kozala motema kimia c'est ça ki akende lia soso pa bandeko oyo yebi mutuna makulu to so mona mwana na santé mais ba pota zo ko soda ke dage oh au moins so pa mwana so ka mama to jonga wana yo to ko so ba waza opoko sa ko lingi mama na yo zala wana ndeke tikala boy zala wana tikala bo bon ba parents ba saka ba injustice na bana mama to ye o mona bisolo bandi lelo banda kala makambo eza boye o mato kita kaka bato pe banyokola nzamba ke na reconfondre bango na suka amen je te dis avec amour tala banda mukele salema ti lelo bana bazomona mwali pana courage o balekana bakwata o balengela ko basula ba kuter keta bango lelo ba tonze ba c'est la papa kufa te ka lopango kende po poto papa pe zo semene zo kufa na ete c'est papa so bela ke bana mwana koli minga sa ke loko te so papa beli ko la papa kisi papa ko mela kisi te bwaka mwana linga assassiné ozo umela pote ko mi pembeni pour récupérer ba bien na yo batonga sko obunga bango te akoya na mwasi achaze ba fa na parler so ka za courage a fa na parler ko bunga te akipaka makamanda kute mazawana ko lia na etaliye moko kuta za so na 1000 fois bakeli bango fufu wana yaya solo azangi makoka ko futle mais pona ndako so dépend de ye moko mais oyo afanda na mwasi pa kota mwasi na sanya ndako mwasi ata sana sema senga nali anguba azele mama teka fufu bonga peso 200 parce que mama sentaki ye na kamwe ayaya wana soki ya mutu mususu ndeko atindi mbongo na ngola to na poto sa yo kande de saba masani masa pena biso achora obike batindi sama kanyi mbongo tu na ibike na mwasi na zema ata $20 chenga boye de chego ze bango kandongo lo yo jeune garçon bengi papa no de acho bon koko la kolisa au 10 remboursement te ya chemise à pamba tozo témoigner papa na baninga na ndenga mabe nzamba kufungula mapambo le ya et ya ten bale bele bozo kufanga na ba moto na hotel original bon on a le boye bango te bon discuter na papa na maman oza na droit ko répondre ko za moto za majeur mais so papa sa le côté na maman ko tambusa ka komana te na miso batu na ndenga mabe so ka bomba yo ko tungola makala moto yana makamuso ele ki satan ali fe ko toucher ba para ba bota c'est ça en tout cas, merci beaucoup, Pasteur Joe Batbaotala Biso Penza. Batoli a petozo c'est oui, c'est bien. Maintenant, on a biloko petozo retenir quand on a batoli wana. Tous on a biloko open da base. Papa Pasteur John, batu belé Batbaotala Biso. Ba c'est plein na batoli na yo hein. Ming banga ba inspiration ou tarawa. Kanenge sabo. Dieu à chaque fois nzamba inspira kayo. Tozo sola kaka. Kande ça, est-ce que na beti sola lola? Attends. Kaya muki, ya muki. Yo boy sola la pona monya ngote. Na mo lola. Na ibilo les ça mena projet. En de base. Comment 1 + 1 égale idée et éviter moto tu n'as pas fait plus 20. Tu égal 40. Na kamwe. C'est maintenant na na quoi si? Ko kana no bongo lukalo la mi mingi. Et puis bele ba kozanga lola poli kolanza. Excès de mokate nzalo kondima makama moli monde. Ndenge nini? Oh. Nanza moli me vanda raté. Ba jeune sec. Ngana tala. Ngana sina la mugana tongo belokia te boko bouger. Oh. Bayokani babomanga. Nandenge nini? Bona lesi bango te 3 jours. On donne ça ngone sengo. Na mela mai beko michopo érosion. Nyama makola komiti na kingo papi anga rapport. Ole kisi ngabi. Zonga kuna yo nyama. Oh. Sama nanko. Bino boko linganga ko linganga moko. Nakanga liko feboy. Na sina la na butu na kati ya ndoto na ngina la. Donc na okufa lelo tinya. Pora nzala. Na bima na 0 heure. Na kenda na pompi na 1 heure. Na kita munoko ku 2 bidon mai. Na mena mai sa mezi pour que le tonga na poche nzale bomba ngata titongo. Bongo so ko lingo bouger yo kana yam libouger le kwa bidon 5 litres. Kudu. Na ba duka be nga kudu. Ozo mai. Boko ezambi yo mama tala. Mama. Boko. Nga pourquoi le kambimbi nanga? Oh. Pourquoi te pena aisa muninga ne oyo jazo kemba. C'est to liango to bomi. Soka longo ndako pseto sange sika kofa. Ya bada.
après ça na rapport moi maso moi puka aokemba est-ce que oyo kinga na yebisa yo namona makoko pourquoi lingalia de mazdao pourquoi lingalia biso muninga itadam na bon est-ce que elale le muta kotonde saka bo jamais oui mais elale le oteli boko bo liboko mo koti na kati douleur chagrin souci na kende kaka nalala kaka choisate bakolala moko mama bon l'époque wana oyebete eske bateka bamakayeba mikuwa na libongo nakotimbelaka na bademarshe na nga bon tambola nde nakotimbela wenza luza ebomba bikedi na bambuma masala epuis foza na motema monene mpo koka wenze wana c'est ça kokende 11h te kotelengana kende ba era boy 17h25 onokuti bakame baseka fufu nyonso ekiti sikoyo baetikalaka na camion ntango bakombaka wana babikedi na bambuma masango ebalana wana soko opesi mini il faut komema na 5 bikolo eza kwa manyoko na babalana soki mpo ozolambela bana ntango ozokaboyela bango oyebisa bana bakola boli yango na tendresse soko nyefu iti suki konika mabele nika wana katikati so emonika ebaluki tindika bon makayabu elingabi bakayabu nyonso mama omboka tala ngabeda tala nga zokende feti nazoyibela bana biloko na nini loso feti ebalana obike mwana azodécouvrir loso lokwa diama bon apanzi sobe ita ichuni yokanga yayo apanzi ekwanga ngabikasakana ngo makemba ngabitrésor wala bone bon bitoka epi mpo natoka ngo natokaki wana 5h30 oh mama bakiteti balingi kobina te kofanda kaka kotala wana okende na sachet nao déjà naka na 2 sachet bapina réserve bon moko ya viva moko ya pembe naza so toke feti nga atalaka marie te kote bolinganaki nazalaki oza te yo ekolia mbimbi na komela naninga bamare baokota nga na fe na position oyo naobetela bango maboko ntango baokota nga mpe sola biloko mesi ezotutanga na zolo naosanti ke o mwamba o soso naolia mosu nasoka kaka nakotoka oyo te mpo wangila nakotoka ngo te wana maboko ka bamari waka soka so nzaleleki basi anoki kofeta banani kuta efisilaka avant nasoska moto apembeni omoni te soki baza lokoso neti omonaka moyen te baexagere biso ya biso batalokoso tokutani anga tokutani na table ya rivalité nakotala etokeli na ye na yanga omata bakende so lectio liboso kaka te yo nde eleka natala etokeli naponga na pile o mbokotala tosisa baso na biso atuka tosisa yo lingi aleka liboso mpo ama nangaka jamais na mesa tofandi moto apilenga so botoki yango feza bombardement nga na mokolo feti aki pakanga foto atelanga tuni o boye mpo na nini wanga moko azosuba azokoya to amibala me ya ngai kolo feti atuni me pourkoi ozwi boye esenga bika to ande moko akesosula yazoya natyeleki dan natyeleki dan mopanda ondire mibale bon yayo boko ama technicien bon merci beaucoup parce que je suis dans le bureau te bato bato omonaki stade awenge muzika no nalandaki ndenge nayoki bato bakoti ebele mais musique ezalaki décevant moni ere moko moni congo nga na kansaki union basali esalaki bien mpo balakisa bolingo ke tokopanzana tokozongana mais modèle ya musique babeti nde basali mabe ndeko nanga RDC ata bokumisi bango na soki bazalaka adresse de sepoir or ifaki babeta eloko moko malonga po etire bato bazonga na flexion ya ben ya kala bango bakomi nde kobwakabwaka neti rivalité kowelelana mabe wana te mama kona ko union na sepeli bato nde bakotaki baza na amour na bino mais modèle na bino kodecevoir bango nde bosali mabe sikoyo bokotya baconcert wapi soki bayeba ozala bete tomoni teke makambo mosusu mama congolais totika baide toza nango toza na ide kolika kopesa na valeur po esimba fo nasani oyo asepela je te dis nga fo nasepelaka na malamu ya baninga mpo nga mpe nazwa chance ya kozwa malamu so naza na posa yozanga kanga nazwa mais eza danger yango kongo yango tosisi masolo na biso paster tokomi na suka mais mutu na moko eza wani mibale basalaka te batiaka basi na bango te mpampamba bon mibale basalaka te batiaka te mpampamba mpona kobangaki ongengi oyebi teke mwasi soki aza na zemi te andosala to akanisa mabe akini mais soki mwasi aza na zemi atopesa eri ando tongoka na ndenge malamu epuka voisin wana ta yoza te azandelama moko atongaka esilaka te oyebi
Voilà, nande to lenza tu mbana ngapoto ya zakana mbongo wana makole vibe so pema lokom tanga kata mote. Mote. C'est me comme pema na kokita. Ah. Mais so za piaka koki manda. Yo mani bala piaka bakasuwa mingi. Pour contrôler moi c'est combien on appelle vidéo. Ngana zaki piaka série mo be moi si so la na pese mbonga soso na zo zonga fan. Pona mona kilo kando tati ate na baninga muke muke tshira ba ma peka soso. Oh. Comment ngana pese mbonga soso to za 4 na tongo ba tshela ngama ya ti. Parce na bungi ke misine lala ki. Tala ba sema do ngana kola te. Bele ko umela koma so ngana ya munene te. Ngana ko benga no sana mona mbanda liko la fufu hein. Oh. Oui. Faut tshela ngafu avec affection. Et comment on a dit, finalement, botika la femme mais la biloka pepe la ngam na okena tamba na kilo pona ke même. Bon. Non, oli fenga na ti. Pe asinda. Oh. Citronnelle. 5 minutes, on dirait corona. Non. Wana boy. On est pas okufa. Oh. Yo Ngana lingi. ko pesa mbonga wenze. Otenga biloko na mesa mo kana na fongoli mi fini. Etala lika mbisi na fufu na bike wenze sa 6 000. Abombi 12 000. Auchango wa Mama Samba bien. Oh. Na ebi misa Thompson za mingi 6 na 400. Bon. Ce que ça na nzungu 7 c'est comme misika 900. Bon. Ote 3 000 wa? Wapi. Faut samba le courage cour de pénal. Bon. Wadela fufu na kotindika kabe o sensina ya mwingi ezala kabo eto sensina dia na dia ta. Okenda ki libongo ni Nini. kendo zongsa. Ngaite hein. OK. Merci pasteur. Ndembyo ebela bien te. Weza ke kumela soko mekisupu nangeza kwanga. Ngai. Na ebi lambeli. Yo yebi ndeni makambo nyonso. Mama technicien wenze. Oh. Ndo moninga na ebi wenze de A7. Oh. Na ebi 47 wenze ki sasa na pia moins cher. Ki lelo to sobi lokwa na Italie. Bon. Yo yebi. Dama kola nzala te. Po yebi penza. Mama ebi wenze bien et puis na ebi ba payani ko benga na bango. Soko lamba biloko lokumba ndo chaque jour. Et les 3 jours à cause. Ne pas ça qui fongola pas les gars tonda ga ilisu. Lisusu. Ngona ko ya belisa biloko pe pondu. Comme ça ngoti 18h kabola muli le côté tondi ça ba solo ba kansa mabako ba dunda bololo ba la panda onda kote Bon ya lisute. comment ko ko tshela ngamingi te tshela e yo ya ki pana tshela pondu a senti de 17 boy ko solo e di solo Bien. si pour muke solo tonda kati mabako adunda be mabololo madunda fufu Exact. yela ngamai e koki longola si ça donc Asepela hote. walo bomona ka nabo ya jeudi le tondi kuna ebi bango yo Bon. na tshelo soso po ya sous mercredi sakana Oyate. na kola na be Na shi na pe na okitsa kaka. nga soko za mwasi nanga technicien na ko na ba payata 30 avant tsa biloko na mesa po mwasi faut sola ne cours soma na nixi makoloka 1 et 2 c'est na tambola ki mingi ko na loko Te. soma na kwanzi mutu yaka na nda so na beti maboko yaka na Nyonso. ko na ngindi maboko sa ko na ngindi Bon. Merci beaucoup, Pasteur John. Ah, la chemise est belle. la calki complet. Bon. Gata moi si olambité. Pesa ndako nanga valeur. Tokoza tongo ti 16 tolete fandani. So ba betika porte, afin que fungola porte kende tala kitala tala. Lembulambe. Mbebo. So ki iracha na muno. Na munoko. Fungola porte ne longia kose. Ya koseka. So za bande ko famille ma koko boye retard mabaku na nzungu. Esili. Kamba ko kende kande ezongi bitumbezo. Ezongi. Opesi ndako kilo mana benga na yo. Exacte. Dalinginga ye. Yeyo. Bon, merci beaucoup. Bon s'abonner parce que j'ai aussi va sur la biso. Mais vu qu'on va le monter biso restaurant Kawele na Belgique et pas maman Jackie Kawele. Eric Koudia, bon autre la biso vraiment partout pour l'amour na bino. Na ye moko, atona mayele. Dans blague té. Maurice, on a to peso bambo tebele. Bana si bazar na moté, ma to si ma sona biso. Et to bak sa soni. To bak ya c'était vraiment on a daki na ngo yana. Samba pambola, na lela biso fort. Pesca numéro na boyebi. To yebi pesa bango son numéro. 243 84 75 18 110. OK. Vraiment papa Emmanuel Miyo na baboti bile. Yanga ndeko Marco loko mbala pesi na Irlande. Pesi mbote na yemo ko mbala somao. Sans oublier bande ko Ider Ngomba mbote ebele sike so medino. Sans oublier moko Aisha. Merci, merci. Patikayo na mwa pesi mabibili. Ah Mayele. Mayele. Mumela na batutu bala ndabiso awa. Thérapeute ya bino yango donc base merci. Tu peux siper Maurice Kalakala, tu peux siper Mbote, mon boss mort dans le Bumbashi. Sans du BP William on a Bambote. Ah, tu peux siper Mbote belé pour dire Zamba ko chocolat ko chef là. Boss Maurice Kalakala, Zamba zana. Tu sais na biso. C'est là qui ba on get raison à sous vendredi. Photo Mathias sous base. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Totalement. Toko.
Ah, c'est ça ensemble. Bon. Vous s'abonnez massivement à Aisha Coco Network. Vous avez une AON détente. Vous s'abonnez, vous aimez, vous partagez. Donc, il s'allume banda. Hein, qui s'allume bandi. Bana Paris, na bosente Eric, na bosanité na Paris wana. Masalanga Irène Kidia, lui parti na peso ba gros bisous. Na bosente Willis Kezi na Paris wana ba gros bisous Willis. Dans un papa mon agit. En tout cas, vous s'abonnez massivement. La bosse fête. Ouais, linganga mingi. Papa Alain Bumba, na mamoté ma Sandra Bumba, ma copine privée personnelle. Bye. Allez, ticket. Balobi, Congolais, partout dans le monde. Nga journaliste na bino vie de loin na compensation bino émission ya AON détente. Thank you very much. En tout cas, je vais batali AON détente. Tozo semble que tozo ya mbaye moko. Auna vie de loin na kati AON détente. Yebise bango noko. Bato bolu kabiso na page na biso AON détente. Bo pe na AON détente bo s'abonner massivement. Bon, on y est. Toi, tout à l'heure, on a 4 AON détente. Bon, sangana. Bien, on va sur network pour que vous s'abonnez à AON détente. Il y a ça, on a le sou. Et quand tu as ma belle, on va s'en faire boy. On va s'en faire boy. Nia se bisengo, il y a des Congolais partout dans le monde avec AON détente, avec Aisha Okoko. Aisha Okoko. Oui. I love you. T'es collé la thé, pardon. Collé la thé. Aïcha Coco. Collé la thé. Ah ouais, détente. Et ça va bien. Et ça va bien, hein? Mais tu vas s'abonner, non? Pas s'abonner. Massivement. Ok, non? En tout cas, on va s'abonner massivement. Na AON détente, vide le salle, vide le go Maxanini, pardon. Collé la thé. AON détente, hein? Ah ouais, détente. Aïcha Coco. Oui. Le logo c'est le biseau. Ah ouais, détente. Des messieurs bien. Bagage à bien. Ba film est bien. Ah, Aïcha. Moi le moukier. Ma quartier ma maman me bimba. Ah, Aïcha. Nous se pose c'est ça congolais. Oui. Tu es très environ. Oh, merci. Et tu es très mignon. Oh, merci. Aïcha Coco, c'est fantastique. Ah, merci. C'est un fil coq et qu'on Ah, merci. Bon s'abonner massivement à AON détente.